Relanini Queen. Ya RL Queen. Relanini Queen. Ya RL Queen. Relanini Queen. Isaac Akayo. Irène Akeur. Ma plus belle queen. Like it. Relanini Queen. Partagez. Ma plus belle queen. Mettez des queen. Relanini Queen. Like it. La plus belle queen. Partagez. Relanini Queen. Mettez des queen. Akayo Queen. Ya. Relanini Queen. Renaline RL Queen, abonnez-vous massivement. Bonsoir, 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 la grande famille, bonsoir. J'espère que vous allez bien. Irène Lopez, bonsoir, bonjour, et dépend de canaler, écoute, le live, oh, yeah. Bonjour, tout comme bonsoir, bonsoir, la grande famille. Bonsoir Rebecca Winner, Mbote Mbote, Love Congo, bonsoir. J'espère que vous avez une notification, hein. Ah, oui, maman Renale, on a eu une notification, c'est bon. J'espère que vous êtes désabonné, qui après vous êtes réabonné, hein. Donc, il faut que ça là, bon, ce qu'on remarque, que vous êtes sous notification, il faut que vous êtes désabonné, après vous êtes réabonné encore, pour que, bon, on s'est réabonné, donc voilà. Donc, on s'abonne encore, hein, pour na donc, peut-être, c'est moi problème. Donc, ce qu'on bande, Liwana, et peut-être, gros, que bonga. Donc, bon, ça, là, bongo, vraiment. La plupart des gens me disent souvent que, ah, maman, Renali, n'a pas sous la notification T. Donc, ceux qui ont sous la notification T, c'est désabonné, après, ils sont s'abonner et vous allez bien pour na banda ko recevoir la notification, OK? Donc voilà, là je salue Karia, Karia de mon cœur, salut. Anna, Annabelle Elonga, bonsoir à toi Annabelle. Yemei, Nana Bafan na de Fali, des gros bisous à toi. Donc j'espère que vous avez bien, comme promis, hein, ba fingelenga likolo émission na sala kiwana. Renaline yo! Renaline yo, alelo na yena ba preuve parce que nga en tout cas bomona nga nazala vraiment chaud de kolobela ba vie ya batu. Nga na yala nga osala plus ba analyse. Ce qui peut na lobela ba vie ya batu ezala o ese bimi na réseaux sociaux. Omoni o ese bimi na réseaux sociaux na yena ba xika ya mungu na pilipili parce que déjà ça là qui na média. So bomoni nga na ye koloba likambo peut-être. So ki bomoni nga na ye koloba likambo peut-être mutu vraiment a confirmé nga likambwana na privé a singa maman Renali un jeu de preuve ya koloba nga mope na okota na émission na koloba okomona nga pe na juma kasi na e koloba nga na ya koloba maram na ba sentiment te parce que naza maman na na bana na lingarate mutalela na kombo na nga tu vois c'est pour cela to évita ka mo ba problème quoi to bate la rapé o ya biso à venir ainsi que ya bana biso ozolanda donc voilà lelo na eli bino ba preuve à l'appui peut-être ba tmosu ba zomo lango lokwa ba aventure na like sabino vidéo bo mona make moi bozana na pesa na ba tumbote pour nanto to sola bien bien voilà là je salue Souraya Eba TV bonsoir à toi Souraya. Là, je vois Os Video do Capitao, America. Hein? Bonsoir, Nayo. Voilà, la belle TV officielle, Mbote Nayo. OK? La joie de l'éternel. Bonsoir à toi aussi. Yemei, les générales. Je salue la présence des générales. Balobi général de la Chine. Ah, Yemei, Mboka Revino. Na katelopeo ayo lo sako yangwana de gros bisous là où tu es. Voilà rena yo pe ba finga yo mingi neti. Yaya ba finga nga pe yaya nga pe na kiparalanga teo ba finga nga mikwa pe ka lokwa yo mama. Toza na biso batolanda makambo ala teo to kiparango api yaya. Ekanga mama tuna mbunzu Karine kutu ba siselo poso boye wana zo lia monteka zo yaka monene. Bon, on s'y coupe, biso ataba fing, biso toke na ma fing, angwa, basi sa biso be lopo, se sa ape loko te. E longwa biso pata li so te ou,
Surtout nga vraiment alliance so na tena mosa pe ba kolongola ngo te pona mafinga omoni eja te bongo voilà donc la famille yanga moko leti officiel de gros bisous à toi leti officiel mama zouzou salut à toi aussi la grâce balobi bongo la grâce tv ah babi lelonde lelo salut à toi aussi. Voilà, je vois Armandi Arma. Bonsoir à toi. Bon, partagez vidéo, s'il vous plaît. Hein. Bon, partagez Souraya. Bonsoir. Donc, voilà la famille. Bon, tiaba like. Erozo Kota. Bon, partagez. Tobenga Bandeko. Marie Bobette. Bonsoir, Nayo. La grâce est Yves Snapé. Si on bote Chimène et Dior de mon cœur. De gros bisous. Chic Beauty. Salut à toi aussi. Voilà, voilà la famille. En tout cas, s'il vous plaît, la grande famille. Bon, tiaba like. Hein? Beau partager, hein? Beau joie, ba kiti, beau fanda, hein? Donc, tout ce qui est la paix, ba voisin, talaka kana, ba to, ba yaka, moi, mouba, ba kenge la kawana, tout ce qui est bango, be pelasi, po bango, pe ba ina posa, yako fanda, ba yoka, ma kambo, nga na yiko, lobe la bango, ok? Donc, beau bengani, beau bengani, beau bengani, beau bengani, ba to, po ma kambo, mo jalia wa imao, imao! Eh, hey, Nzakombaole Nkumu. Ah oui, là je salue Gouden. Bonsoir à toi, Gouden. Bobenga bandeko, bobenga batata, bobenga bandeko, nyonso, bo kangisa bangoli, boke baya, po a makamba kolobande jaliawa. Ah ne makamba kolobande jaliawa. Mimi tela, bonsoir à toi, Mimi tela. Donc voilà, en tout cas, sans plus tarder, tozo banda live na biso bandeko, boya na reta, bo eskizenga. Eh bo excusez nga foma so boye na reta ba mbote mo bo na koka susute to kota kana profondeur ya masolo ezalaka bien e bozo kota bo ata mo 5 minutes après 10 minutes ba pesino ba mote to koti na analyse mais e bo yaka wana bo e des fois sans bruit to pesa ka mbote ka parce qu'on n'a pas le choix comme ka na kota ki abwa ka akipa ki ngate tu vois donc voilà aromoni notification kote lio na téléphone kota mama yaka OK. Donc voilà, je salue la présence de Judith, 100% love. Bonsoir à toi, bonsoir Lucia Masanga. Bonsoir à toi, bana Grèce et tout, na pesibino mbote. Bana Tiki nyoso na pesibino mbote. Bana France nyoso na pesibino pe mbote. Bana Yalmane, bana Autriche, États-Unis, Canada, Londres, oh Suisse. Bana ya Hollande, bana ya... voilà, boza tellement ebele quoi, hein? Bana Danemark, na pesibino mbote. Donc, de gros bisous à tout le monde, la famille Obokota na live nanga. Awa, eza chaîne moko, eza chaîne moko, yedwo to benga ke chaîne moko, ya masolo, ya tokos, chaîne moko. Et ça, la bana ba analyse a bien. Donc, soko tombe la toute première fois. En tout cas, oza la bienvenue, tout comme le bienvenu. Awa, biso, c'est la classe. Hein, voilà, c'est la classe, c'est l'intelligence, c'est la sagesse. Donc voilà, Bokota Ebele. Bonsoir à toi aussi, Julio Uvidila. Bonsoir à toi. Bonsoir à Gabi, Okana. Bonsoir à toi, Klaus Sache. Bonsoir à toi. Bon, moi, non, benda benda rapoka na ebike ba oyana reta. Non, benda benda moi, eh. Bokoto, Bokoto, balobi, bongo, l'air est grave. L'air a sonné. Hein? L'air a. T'as une notification, t'es. Ah bon? T'as une notification. Bon, c'est désabonné après, bon, s'abonner pour la bateau, bon, t'as une notification, t'es. Un stream hier, déjà un peu moins la problème, Moko, je ne sais pas pourquoi ça fait ça. Mais en tout cas, toutefois, beau s'abonner, beau se désabonner et puis beau est sous s'abonner. Ok, la famille. Bokoto, Bokoto, Imao, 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 Aobe Makambo Mojalia Wabaneko. Biso to yemba ki jouwana to lobi nini. To yemba ki nzembo nini. Etolomo boloke, etolome boloke, greno de aboloke, yaya bondima ki bisote. Yaya bino bondima ki bisote. Bolobi ke no o lokuta. Tomoni yemei, ake ko sale misho kuna lobi bako selye makambo. Makambo nyonso biso loloba ki eza obe lokuta, ya zo fute la te, makambo nyonso balobi eze te lokuta. Yaya, biso toko sakate. Biso to lobaka obe bo solo. Biso to lobaka obe bo solo. To mwona kakune pa karine kuna
Boyaka na makambo lokuta. Boyaka na makambo lokuta bolobaki a papa Evia kimi. Papa Evia za lisusu te. Wonde loko zo sala e bongo crise de jalousie. Eh botala ndenge zo sala e mobala sa kei. Bino boyaka kout na makambo lokuta sans preuve. Bino boyaka kout na makambo lokuta vraiment sans preuve. Mais au moins na bofandi na bémission na bino ba tout plein bozo confirmer quelque chose au bois na ba preuve te. Mais aujourd'hui, on a la preuve. Na kota li sabino ke, la petite, la mignonne de sa maman est bel et bien à côté de son père. Mon père et ma mère sont des parents. Na ebi sibino, mon mère et ma père sont des parents. Bobo nango lelo. Bonsoir maman Anna Tengwa, bonsoir à toi, bonsoir la famille, hein. Bonsoir Congo Kinshasa de mon cœur. Des gros bisous là où tu es. Babi Bongo, mon père et ma mère sont mes parents. Bon, moni na miniature, na zikutu mwana, na zipi na mwana, na tchena na wana na nukaka, bon mwana tente wana, men ngay moko na ina photo na mwana. La mignonne, la jolie, elle est trop belle la fille. Elle est trop belle, la petite. Elle est mignonne, la fille. Hein? La petite, elle est très jolie, là. N'aibisi, bino so bon, moni pe maman, n'aibisi pe canon na maman. Hein? Moi, na lobi alinga zara pembe, ni a son père et ma mère sont mes pans, là. Ba lobi bongo ndeko abi, ngai oya nga libota. Libota, likamona libota. Yaya. Eloko ebonga ka mobali ye moko atika mwasi na ye alongwe na ye abina lingisu yote akeye pa na yo me oyo ba forsa ka o ba botola kakaka pona ba mbonga ba ya na ngai ya bino boyoka lisolonga kuna beta na ngai lisolongo teto yoka il paraîtrait mobala ado ayoka ekaka mwa oyoka neza ka ba mbonga ba ya na ngande ba pesa ki pozo mwa ba ndaku alongwa place azalaki na ba ilwana kende mwa capitale azwa mwa mbongo bino mobo bika mibali pe ba system kande za la na mboka gele sikuna mwa ba difficulté za na ba mboka wana mtu so akutani na mwa mtu mobo a pesa mwa ba mikie ya po mobala yaki mako kati sa na mwasi na ye na mwasi na ye za ki vuma donc na zemi so ki na mwana ipare mwana za ki utu mukie plutôt bandeko toyoka lisolo wana j'espère que bino pe boye bi lisolo wana mbongo ba ya na ngo ba pesa ki mwa sala bozongi sa bo epona mawa basunga ki basutena ki ba bi dansi bino ndeko mwasi akoma ko kwa mwa mosolo wana ko pesa mobali pa tali ba difficulté ya gelesi ya bi mwa mwasi ozo pesa ngo ba mike bo ya mwa mobali pe abandi ko ki ma mwasi na o ya ki ne ba kati sa ki na mwasi na ya ba pasi mobala ko mo kangama na moto wana bo comprendre ya Moninga boya ba akangama kina eka kapona bambonga ba yana ngazo sombele mwa biloko mwa mwa mafuta mwa kolia mwa komela mwa kolamba mwa nini yaya yo ebi mobala binga abuka na te ngana abuka na te yaya moto zo pesa ngaba bambonga ba yana nganga na boya soki pa ebi saki mama na bana kuna ke yaya yo zalaka calme nga koto na moni mwa masolo a bien total to tiela mwa koto mwa pandi yaya Mobali pe bafanda rapé bo ti zeme ya kate eye. Mobali mwasi ayeko zwa mbonga ya nanga tindela kiye azwa mwa ndako mwa studio moko a bien bo mona ki mikolo moko bo bota nga la futela na ndako a bien nga la zalaka bien ndako kitoko ngai boe bayana nga bafutela nga bayana nga batindela nga yaya Tomona bisonyo soma galof bonsoir à toi bandeko boko tana reta bomoni Samus de la baronne bonsoir à toi Samus de la baronne voilà Ange Bolamba bonsoir à toi Tomona lisolo bandeko nanga ya nanga tindi mbongo pona yozwa ndaku ya nanga tindi pona te ozwa mobali po lesa ina mbongo ya nanga Ya nanga pe atindi mbongo zwa kasinda kuko mobio ba pasi bia nanga tindi ba ya nanga basangisi ba mbongo ba pesi pona ko soutenir leki na bango. Leki na bango pa zwimo ngape o ngape koto na boko laka. Mobala landika place ma echo laka te ya ya.
Mobala tiki mwasi na ye na mwana asundoli aye ko landa mwa leke leke ba ya na ye. Aye ko kanga mapwa kwala aye mwa mwasi a kwala bafanda abwe titi a kwala tiki ko kwala pe aye ko kwala pe na nzoto pe ko kwala pe ko kwala pe bu mwana pa aye kana ko kwala. Bande ko ko kwala na peti e komi pe mwana. Ba kwali nyonso na mbongo na nzoto na mwana na sante na nyonso ba kwali. Bande koboyo kalikambo. Ndeko mwasi pe boti mobali pa misisi ne lien nyonso to akwali na bambongo tutu esili po. Tomoni pe awa mobali asalaki ba demarche na ndenge na ye mwasi pa sali ba demarche na ndenge na ye ba ya na ye ba souteni ye koto pe monde ndeko mobali pe kuna pe wa ya sali makamola lolenge na ye. Bande koboyo kalisolo avant to la sabino video a makambo. Toyo koko mana situation papa kuna pe aye ko sa makambo be na lolenge na ye. Mwasi liboso aye ko sala e aye simbi aye ko kota na mboka ya ba ya ba ya, ya ba ma. Hey, ba mboka ba Dankeschön, ba mboka ba Vigetesdi, ba mboka ba Halo. Eh bo comprendre. Ake ko kota la ba mboka wana. Yaya. Mobali pe na sima pa bunda mi bwe te mobala e okota neli falanse wo bandeko mwasi motema era yo kika kuna mobali simbi pe mobala koti mboka li falansa ya lobi te nga na koti kala koto na mboka ya ba halote ya ba vigette te ya ba dankete e nga la fana ba mboka ba danke chente nga fona ya kala kota ba bonjour comment tu vas hein est-ce que tu vas bien. Ah, wesh, tu vois, bani, toujours. Eh, hey, yaya, nalandaka obewa ngape, moto nangai, moto ni nanga o akwala ki nganzoto. Ngape nalandaka moto ni nangai. Bonsoir, maman Bobini de mon cœur. Bande koboyo kalikambo. Boyo kalikambo bande ko botse la nga bala ki po ici ça va chauffer on va casser la baraque. Likambo bande ko boyo ka Christe vi boyo kalisolo botia moi pop corne mo pandi po masolo ko bete jaliawa. Bande ko tokomi kuna pe ya pa lobi ah nga ko sikoyo na yo kisango kuna moto akwala kinga nzoto moto akwala kinga bimisinga nyonso abesinga mwana sali nyonso bambongo bayana nga nyonso esila kingai yaya na yo kikuna akoti na ye na falansi kuna la mboka na ba je suis ba nini ba comment tu vas ba ba wesh ba nini nga siko na kota ba ya ba dankeschön ah nga na kokokate ba bite ah nga na kokokate. Nga pe fona landaka obe mokara mena nga bwa cheche na nga la landaka apele po nga koto na okokate mapuya. Nga fona landaka obe tolo mona nga yaya na okokofana na mboko ote fona landaka obe mokara me. Yaya kuna pe yaya sa tia kipe misapi bino boebi ka bato na mboka ana. Bato ni na mboka oba zalaka matata. Bazalaka matata bato ni na mboka wana. Bande kona ebisi vino kuna yaya chaki mosapi po bakanga kapeye. J'espère que boza koyeba ndeko nina biso alakisaka biso ba video azo filme bomoni chambre nanga naza awa bolingi na fanda wa ou bien na kota France bato babenga balabi te fanda ka kuna okozo doki koyana yo ba France te bakopeso mukana mzube kuna te yaka na France awa kaka okozwa. Tomona ka ndeko na biso ndenga salaka ba live ala kisi biso sa koti kuna na mboka na ba Dankeschön ba mboka ba halo ba bive ba mboka ba vigetes dir yaya toyo komona ndeko mwasa kokite era yo yo kaka ke jona ya koti na mboka na li falansa kuna ya lobi pardon etolo mwe ke kuna nga fona la ndetolo mona ngai ba ndeko mwasa sali nyonso ti ayo kolanda o aye etolo mo. Era yeko fanda, era yeko fanda bande ko mwasa kokite ba yeko koma ensemble me ezaki ka benda bika paske mobali pe azaki ne susu na bolingo ya mwasi te wana foma en vrai dur bolingo ezaki nango lisusu te ekomaki ka kopesi mbwa mbwa boy tito mona ki ba anniversaire esalamaki
Toyoka ki ndeko mwasi wa mboka na gelesi, abenga ki awa, a espika ki biso emisyon ane pesa ki makabo ba finga ki ngayi pou rien. Ba finga ki nga pou rien. Na sali ate loko moko te, na sali obe analize bato ba bengi, oya mouni ya bengi ya bengi ya ya. Oh yo renalini yo, yo renalini yo, nasali ko nini bandeko. Bino sengona, bino zakobeka na kombo na kaini. Bo banda ko tuka ebo na makambo, oh boy, mobali asali boy, oh mobali akimi, oh mobali azongisi, oh ya bino elengina, bino na monoko zakobeka ka kombo na kaini, bo lobe la kae, so ki ya bino balobe komi likambo. Ah, ezalaka pe boni na bino bandeko nanga. Boyo kali solo. Bozo obe ba pope kone, soko kozwa pe monte ke ka yoe, soko kozwa engbele pe kaka yoe, soko kozwa likemba oe kaka yoe, soko kokuwa pe malemba e kaka yo mama, soko kokuwa pe naebite o nyo soko kwa obe okwi. Ole, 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 ole wana. Bandeko boyo kalikambo e. Siko yo bandeko nanga biso pe tolobi, ah! Koto pe papa pe aboyi, akuya ye aboyi. Yopi obe olingika obe moto akwala kiyo nyonso. Asala nyonso, asala nyonso, ya abisale la moto, asali nyonso, achanjo bepe makiki. Akepe pa bato balongo la kababa kiki, wana weza kia minene, wana ebaluka ki lokola soke loko nini. Nde kwa keya ke ba sokoli ye makiki, ba kokoli, balongoli, wea kala moninga kui makika sikapa tie. Aepa mobali abitala nga kasina longoli pe makiki akala. Mobali apeso be mokongo. Aboyi, aboyi, aboyi. Ah! Yaya. Siko na sala koboni. Makiki pe na longoli na chanje pe modele. Ango pe akotia makiyaji yopo lingi na sala koboni. Na kosala pe boni. Na sala koboni. Oa ngape babiju pe olingaka pe yango na kingo. Libumu pe pla. Kaka lolengo yo lingaka mabumu apala pe yango pe za apala. Na chanje pe kaka modela nguwa makiki yo baki eke o wane leka ki pe monene. Wana pe balo kake matidi kole kiti na se. Na chanje na dimine ba soko linga mbonzo nyonso ba koko li balongo li batie makiki ya sika. Siko lingi na sala koboni papa. Na sala koboni papa basaka moninga pe boete olingi siko na sale loko nini. Na ya pe monene obye na sala koboni po na zoe bate likamba mwe jete boni. Bande koboyo ka likamboe. Mwa mwasi asali makasi abo mwasi abundami asali konyoso mobala lobi nga obe grenade. Mobala lobi nga kako obe kaka grenade. Nga kako obe kaka grenade. Bande ko. Boche langa ba like, itoko mi 23 minutes, me ba like za moke na mo nachana nubwe. Nachana nubwe po na kosa sus, nachana nubwe. Avanga na continue, boche langa na ba like, bandeko bo partaje, boche langa ba like, po na moni, bino bo komo sa masoku. Masoku ele ki bino, na kolba pe li susute. Masoku ele ki bino mingi. Ah, basaka pe moni nga boete. Nga azaka bo soki na bandi koloba na kenda kaka doa to bit. Doato bi, nasaka bakwenda futuka tena kota wena bima boete, mepobo tila ngo beba laki, ezaka beli kambo, ezaka nina bino bandeko nangai. Hmm? Naibisyo mama bobini nanga mama bobini de monker. Obeli kambo na grenode, soki grenode. Balobi ba boloke kuna bandeko. Naibisho President Tony Gere ba kokola ki makiki ya kala ba sokoli mbunzu ba kokoli. Balo baka ni Grenoble. Bo komprende biso ba mama ba ngala kona tozaka na mwa problem a prononciation. Bo komprende nasi bino bo ko komprende bo bemboka bino bo ebi angwa na malamu. Bande kobe yo ka lisapo. Oye yo be lisapo. Siko yo. Papa pe kuna asali basali obe nyonso, papa basali obe nyonso, bapesi bambongwa bayana ngayi, oya bayana ngayi yemba kana nzembo wana, boebi nzembo wana te. Boebi nzembo wana o yana ngayi yemba kana, yana biso, yana nga. Boebi te, yana nga, oya yemba kana, oebi nzembo wana te.
Ah, na ya na ngape mususu wana pe, ayemba banziembo ebele pe, ba pesaki, ba ya na nge bele bele ba artiste tu, ba kangisele nga ba la, nyonso. Na zui na pesi mwa mobali, na sali nyonso, na pesi mwa mobali, na bongisi ba makiki, na sali nyonso nza komba, oli kambo nini, na sala sikoli, na sala obe nini, na sali pe ba losambo, na sali ba puya lolenge na lolenge, mobali alingite papa. Mobali akangi bisaka, akwi biloko nyonso, akwi biloko alikolo, akwi biloko ase, akwi biloko katikati, akwi biloko nyonso ya alfa pe omega, akwi biloko nyonso oya se, ase, ase, tu nyonso alikolo na ase. Akangi bisaka, ake na Grenoble. Bande kobomoni mwana mwasi plasi likambwe bandaki yango wana mwana mwasa bandi obe susi obe susi obe susi bomoni mwana mwasa zo kokatenda nenga kipe kotumbula mwana mwasa ya Kaini abandi kobimisa ba makambo akoti na ba analiza lobe na Kaini asala bwenyoso anza ki obeka crise de jalousie bande kobomoni moninga mwasi pasi eleki pasi eleki akokite nzoka ne makambo minene makambo ebata maki bandeko. Mwana mobali alingi azongisa a terme a nouveau. Na obena mama na mwana albi azongisa ba terme a nouveau. Bande ko boyoka siko place ma solo ngo ya poto siko ya sika place makambo ebandi. Ah na zotiela bino siko bolanda nikoto yo. Awa ezali mwana siko yo era kiti na mboka na falansi. Bota la siko. Ah na zotiela bino mwana ni na biso ya bebe ya mondele. Oyo awuti na mboka na gelesi aye siko papa eko kwae siko bota la bino nyonso awa mwana ye koni boyoki bande koni boyoki awa koto mwa avait fait bisous à moi. Ibongo mwana na biso ya bebe na lingaki na ngate mwana mona na mengai moko na ine longya mwana na mwana kitoko na ibisi bino mwana na ina bote moko imao mwana zo degaje bote lokola mwana angelou mwana bote mwana pembe obeka lokwa mama na ye mwana kwi obe pembe ya mama na ye mwana kitoko na ebite bato bomoni boze la bomona na zipi mwana ana po ayi mwana na biso moke boze asiko na bandesu mwana moke papa ko pesaka mwana obeka lokwa arieta eh? Na yeba kalikambo te bana basi balingi ba papa loko eloko mosusu. Bana basi balingi ba tata oloko la obe loko eloko mosusu. Bo mwona karieta te, arieta obeka na tolo a tata na ye. Bana basi ba boto la kaba mama mibali ye. Po bana ba ina tendresse na ba tata na bango na komprena likambo te. Atanga pe onanda kwa pe bana ba yaka obe bongo. Oya basi ba kendo obe kota papa. Oya mibali obe kote na ngai. Deye baka likambo ango te. Mwana wana tala ba bizu obe nenga zo pe saka papa na ye ba bizu. Loko la ka obe arieta nenga zaka obe ka arieta soka le likola tola ya papa na ye. Okomona komila isa na ndot na tola papa evi. Akomi tika bwe loko la. Wa mbandeko. Bana basi ba ina makambo. Bota likambo. Awa mwana biso koto. Avait fait bisous à moi. Moni bandeko ya Jonas bandeko bandeko ya masolo bandeko ya masolo ya renaline kwine bolandi bomoni bebe na biso bandeko nasi boyoki bomoni bandeko
Maman Jordi et ça, bisous, bisous. Ah, Nzambi, la ngaboza la mela non mai. Eh, bande ko ya masolo ya renaline kwine. Eh, bo moni mwana na biso ye wana. Eh, papa na ye azo pesa ye ba beze. Na kufie Nzambe. Hey, nza komba ole kumu. Hey, bo finga kinga pour rien. Bo so mona, ngana go kosanga, est-ce bo mona ngana kipano maramba bato. Ngana yaka kaka soki o koto, ah pasteur Mike a saliboy. O koto nani, eh mupeni a saliboy. So ki ba finge nga belle sœur na nga kuna Karine na ye na défendre nga voma o ba masolo ba tu voma na banga na ba so ki preve za te na loba na nga te omoni na zala bongo ba sasa ki nga kuna na be mission ba lobi yo mwa mwa so renaline yo za to ko zwa photo na yo est-ce que nga voma ilo nga bobosa nyango hein avant émission e ba dans la tiaka intro photo na nga pe yango na émission na mami ki yango wana na profil na nga chaîne YouTube na zali wana boke na page boko mona boke na Instagram boko mona boke na YouTube, na TikTok boko mona nga me na ebite so boko mona nga na za ba o ba bata makana balinga ko mibimisa te nga za bongo te boke ndoluka photo na nga bo finga bo lo banyo so bolingi ah mama na lobby Pingi la kutu bese resa mibimi si kutu. Aya kika na fason na ene nga zala kibongo. Alati chapeau na Michael Jackson. Azwili neta ba bese res na ye ablati. Ye wana pile pile abangi kutu teba osekaye. Bongo siko nga voma renalini kutu na ananga mwa bien boy. Bona obanga pona mibimi sa. Hein ya ya. Na ebite so o ebi so na ebite voma likamba ngo za nini kwa. Vraiment, vraiment, na ebite kwa. Hein? Pingi la kuta bangi, abanga ki kutu te, ba e bandeli na ye. Pingi la mi bangi la ki kute bandeli na ye te. Aya ki ka bongo, e mo bolo kwa, mbombo, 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 mbombo. Aye, aye la ki biso elongi ya ba, mbombo, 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 mbombo. Abanga ki kutu te. Hein? Bongo siko nga voma renalina banga vraiment. Eh! Ah non, franchement. Kende ka kozwa ka photo na nga wana. Kendo zwa photo na nga boya kotia. Pingi la bangi te ayela kibiso photo. Bozo iba te, bo iba di. Ba filma ba shaka. Aye mukomboji. Bom, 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 bom. Aye libiso talelo. Yeah. Abanga ki kutute. Mama, azu chapeau na ewana lati. Ye wana tala lineti kuna. Besere sa kosa. Ale, kuna pe kuna. Ma solo ba solo ya. Ya jo. Aye bise zwa li susu. Mikro kravate. Yoko mikro kravate. Mikro oya banani ya ba. Babe nga ngo ba nani yon zambe nga. Babe ba pilote. Ayi se, zwa be kutera ba... Oka zaba tu ba kenda gel. O ba bete... ba vyon de chasse wana. Bon, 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 bon. Ye wana na libo sa plato. Abanga ke longinete. Hein? Bongo siko nga foma kena di na keba nga rote longinanga na ekran. Hey! Bino mwa bo luki la ba probleme. Eh, obi ke jou na mona ke premier jou, nga la se rappele mba mwa la ba film a Shaka Zulu. Na se rappela ki na film a Shaka Zulu. Bozo e ba soupe film, e mwa bo deuxième jour a ye li sous, nga bi, ah mwa mwa sa zo change bi longye. Aye libiso sou elongi ya mwa si mwobwe, wazaki na bana ne misato bazaki mitaka bazaba, wecha wina winya, wata wita winya. Ubozo iba filma na o baza na mwa bana mwa mike, mwa si wana kata suki wana ba matana kaminyo wana baza mwa plus molo kwa deze. Mwa kaka huka, makaka huka, bozo iba. Bo iba filma kiku wala, bo ibi angwe.
Ma kikauka, kikahina ikauka. Ngabi lelo ya libiso lonya kiku. Ya bongo siko nga vo marinalina banga obimala ikampo na nini. Boti. Karini koutu aza kitoko. Aza na taya bien. Mebino bo finga kaye. Bozo mon la vo marinalina pingi la ana. Bozo ko fingete. Ah, yaya, toza bato mbanga, me tobo ya rande koloba. Toza bato mbanga, tobo ya rande koloba. Bon, on a bat loko aba umbu na binote. Ah, komone sa nani? Mopako, mopakas. mama na ebisio. Bongo ziko so azolo ba. Afongoli miso okansa. Okansa nani mwasu wana walo baka. Lo ela! Lo so de la sus! Lo! Ngabi enzambe diminele biso misu. S'il vous plaît. Oh, franchement. Men lelo na moni sa va. En tout cas, félicitations. Asali Moussama, kasi vwema pigila. Wala mambongo ane kotika po na komba Karine. Ko finga na ko pupola Karine chaque fois mbong en tout cas folo ba merci Karine et longino ya touro photo benga ngo merci Karine Mokonzi yo fodon yo neza bweko et longino sika fweza ka kombo merci Karine Mokonzi parce que to monye bandeli nande ngozo kendela lobaka ma elongio eza kombo nango merci Karine parce que ya ki elongia ba chaka zulu franchement Bande ko siko boyo kalikambo. Siko yo tokomi na epizode ya bonsoir maman Linda Mbui, de gros bisous à toi. Bonsoir maman Linda, maman Jackie Powers, de gros bisous à toi. Bande ko ya masolo ya Renaline Queen, boyo ka siko yo. Tokomi siko na systeme ya kolakisa siko yo. Nani oyo kombo nani madame bandeko nanga madame bana grece oye bana tiki oye bana france oye kalate boko mona madame akokotaka kalate boko mona madame akokotaka bongo sikoyo bo beta milolo bandeko to tiananu Bandeko, avec le respect de la madame et son épouse. Oh, venga, yoga son épouse. Renalino yo. Pardon. Ozara souka. Bon, siko yo, to koti na video na biso, to zo tia siko madame. Voilà. To leki. Awa! Madame ye wana alati elamba ya noir wana master na ye o alati elamba ya pembe wana kamaji na ye o atokosi wana mwasi kitoko wala ti roba pembe kamaji na ye madame trésor ye wana o alati kabelo ya noir ati kabelo ya noir ye wana bozomo na mama na bébé ye wana botali makiki bien Ah, bon, j'espère que Botali Makiki na est très bien. Yewana. Botali mwasi. Bobi, eza la makamusu. Mobala landa kika obeba mbongwa yana nga. Poso totali pe bien. Mobala landa peka bambongwa yana nga. Imagine fu mtu ayakine na bulba okata na mwasi na ye. Bokanisa landa enini. Bokanisa landa enini. Atala eka ke binomo webe mboka ba, ya bagele. Si wana ba mboka pasi ye. Mboka gele si wane za mboko moko ya pasi. Yaya, ngana ebi mboka ana bien. Yaya so za mote mato kofana ba mboka ana teba te bele basala ba kindumba po bazo ata kelki chos da ba mboka ana. Ozo landa. Soutu kala, batu baza ko loko tame ba biloko ako liyala ba poubelle. Paske kuna baza ako, suki kuna na mboka gele si yana ba buwa kabilo kote ya kulia na pube ba tsa ngona sashe ba kangili zita bie po ba ebi ke mtu mso ako lo kota pe a li esko wa tsa ngomwa mba diembi sa ngomwa pembe na ba pube luwana. Oso mona?
Batu msu kuna ba lokota ba ma bende ba ke kote kapo ba zwa mbongo ba survivre. Yasiko mobali ndeko mobali. Atali mbongo ba ya nanga. Oya yebi mboka gele si wana ayebi makamuna oloba. Maman Jidi Maréchal, bon retour. Maman Jidi Maréchal, Aouti, Congo, Kinshasa. A sali 2 mois de retour déjà, maman Julie Maréchal, de gros bisous à toi. Namoni déjà de retour, maman Julie Maréchal. Emi Bombela, bonsoir à toi. Bonsoir tout le monde. Bozo Kota, na retard. Bonsoir Nabino. Ban le koya ma solo ya renaline kwine. Boyo kali solo. Oli saponge. Ndeko mwasi as. Kongo la ki ba mbonga ba ya nanga po na ba sunga ki vama ba tala ki ba difikita azala ki nango tala ka nenga wuta ki na ba problema koti mboka na gelesi azanga ki plasa kofanda en tout cas ba soutena ki ye. Ba ya nanga nyoso wana boye biwana ba soutena ki ye. Yaya mbongo nyoso ba ya nange sila ki obena mzoto ya mobali. Mobala atali akei chaleureux. Mobala abi, ngala ba pasio, ya mboka o ya ya. Ngala mizueli nanga mwa mutu nanga na kwa la te. Na mizueli mwa mutu nanga opesa nga mwa ba en osunga nga mwa na o vivre bien na kende na mi pesa te. Mera pala o supporte kakata na zongi na osenga parda o nzima kaka. Mena profite nanu. Zolanda. Ya mwana bomoni. Lelo oyo mobali a koti falance. Akwali sisi moninga nyoso tu bu abambie na se. Ndeko mwasi bomoni par terre. Talaka mutati ki mboka ne ya ba danke schön, ya ba bute schön, ya ba hello vigetes di. Ndeko mwasi alandi mobali pakata mbangu ayeko landeti na mboka na falance. Yaya kuna pe mobala lobi, nga yo li susute. Mwasi asali nyoso. Bo mwona ki ata jour aniversè, mokolo alataka satin. Bo ebi roba satin wanaz. Bo ngo robu wane zwa fere. Fere anafo dimna ngo bien. Poso ko dimna ngo bien te. Bo ngo kandenge sa, tsa. E kanga kamba mwona fere. Tsa. Ba roba ba satin fo so zo repasan fo zale kenge. Tsa mwa moto mukie po. E wo kanga maloko a sache. E sa la ka tsa. Don so zo repasan go. Zara la mwa biti da opompa a mwa maye. Mwen ba fero ba fina mwa maye zo mouyaka na po. He, yango zara loko a sache. He, sakana te. Bande ko bomona ki mde robe jaune lata mara juana ya satin ndeko pa telemi boe. Mobali otaka elonga mobali otalaka ozotalaka mobali osantika ke mobali kaka zaka bien te omona ka mobali za dessus a otzala dessus même na biema aza dessus na elongi aza dessus na maboko aza dessus na suki aza dessus totalement. Alobi nga na ko supporter mutabolo lenge nini. Je suis dessus en 100%. Dessus en 100%. Mobala azuka loboko acheka na mapeka. Asimbika bina na chwate. Lele za anniversaire ya mwana. Sope na lobi na boya eko maka problem. Na chaka makasi ya mobali kaka. Bo bizu. Ya. Yako force soki po bo itaka azamu te internet. Sope tolobi to tobo ya awa baolba tala kutu mwasi ba pimela ki bizu chikaka na botaka makasi ya mwa mobali na chaka bizu esaka elokote bizu mobala bi angai ngala opesa bizu kanga bwenza melangai na opesa ka bizu kanga bwenza melangai elo nine tinenga na opesa ka bizu kanga bwe vraiment nzambe bizu mobala azo kokate ba insiste kanga mobala bi bakoko na pesa kanga ese lote
Yaya. Mwana mobali. Makasika ya mwana mobali. Atali likolo, atali nase. Atali gauche, atali droite. Sabi. Ah, nzame. Ataka pona mwana wana. Na pesa kaka. Ataka pona mbongo wana na liyaki na gelesi. Ah, oh, oh. Na pesa kaka. Esa elo ote. Me. Naza desu. Naza desu. Je suis desu. Oh my gosh. Mwana mobali azuka mono kwa bambi kaka ban. Allez, mote me kiti mwa se abia. Bata YouTube baba oloba susu nini. Mais moi mobile azaki opesa na pasi na kolela. Abika essaye lote, je n'ai pas le choix. Je n'ai pas le choix, my gosh. Oh my gosh. Nyonso na likola mbonga bayana nga atalika abina na choix te na liaki yango. Na talika ka mwana yo na pesa kaka. Yaya. Bandeko mobala kefa na kiti azuka mwana memi ti fete silaki esili. Yaya, siko to komi na moma moko o tozo e bate tozo a solution. A pe ko madame son épouse. Ah, yaya bomoni mwa si boza to tsa nan koto. Po ngay na ebite so bomo na likambango. To banana na mwana ndenge ba ope se. Ave fe bizou. Ave fe de ya boso mona bis moko boya sentiment mobala o pesa bis na sourire yaya boye bi ba biza boende za la kande kano mobala o pesa mona na e biso senti ke ya o ezo uta au fond de son cœur mais bizo e pesa maki jou ya robe wana ya jaune jou a robe a santin yaya bizo wana za ki ya mikakatano. Ya désolance et bis moko ya na ebite vraiment na ebite quoi. Mais botala bizo mobala opesa. Botala lokwa lia mwana ne mbanga. Lokwa lia mwana na mbanga bandeko. Mais o wane pesa maka jour ya robe ya jaune, ya satin. Ah bozela botala non. Avec ce bisou. La tata na mwana na ye fe bizouan fe bizouan yaya ozo sentir o sentir affection mais o wane za ki infection o wane za la ki infection yaya na ebite loko nini sala ki mobali ya koma mawa bongo. Yaya mwasi ya yo moko komo koma ki triste. Hein? Komo koma ki mawa yaya. Ezala ki nini robe mute sala ki okoma mawa. Ou bien zala ki maquillage. Ou bien zala ki perik na oye bate papa. Po oyo to omo na bizo yo papa na biso trezor ye bisa biso. Bizo zo pesa siko na esengo boe. Na tendres. Me oyo pesa maka jou ya satin. Wane zaki ya boete papa, ifoto mwona bisi woyo bande lango. Nga so na zaki ya ya bien leki na nyana si, na lingana si kama kasko mwona bizo yo. Franchement, franchement, na lingana ki na si li kama kasi, koma biza mwono, ele kaya nga moko mwasi. Ah! Obanga ki nini papa, obanga ki satin, ubi obanga ki makiki, ubi obanga ki perik. Je comprends pas. Là, il faut nous expliquer, franchement. Il faut nous expliquer. Ma kiki mouté, ki misa ki obiz, ou bien zala ki satin. Pona mwana yo mi pesi bo yo mi kabimbe, ko lingon liana mwana no mbanga. Mais jour wana, wane zaki pe jour esengo. Ezaki pe jour esengo, papa trésor. Mais biso to comprendre te, to bandela non biz wana, to bandela. Avec ce bisou. Kambonga na koki angote, na koki angote na koki likambote franchement. Na koki likambote franchement. Olingoli ya mwana mbanga. Ah, pardon, tout ça non mukarame. Yo boyo kanon.
Siko li kambo na makiki. Li kambo na imao bota li kambo yo. Mwasi obo moni alati ate suki na mwindu. Ye wana nde mwasi mama na mwana wana la metio la. Ye wana. Boso landa. Oyo wana bomoni ate suki na mwindu nde mama na ye mama o asali mwana na bote wana ye wana. Likambo nde yangwana. Bonsoir Elena Love. Mosopo wana ya sukali wana nde sali boni mosopo esala ki arieta mwana nzoto pete pete mwana lokola metio la baka ba meme mosopo na Karine baka ba pepe ba mosopo ka ndenge moko na Karine do ba misopo esala ka bana lokola ba metisse bana lokola mwa ba suki moko elinga ma bana moko ba nzoto pete pete bana moko boye de toye bakate soki ba tsaka bango mwa miliki mwa neskui mwa nini toye bakate po bana pe ba bota marape ba lokola mwa ba tia sukali boni ba tia esaka ba tia nini yo ba benga ngo nini tia masuba bana pe ba tia ba tia masuba bazali me o oh, pe za lokola mwa melange mwa ba tia mwa miliki mwa neskui et sali mwa mélange le quoi mwa choco frappa msoupe baza mwa kafor le ba ni bilo mwa bongo mwa nzoto pete pete le quoi basaki mwa bicarbonate po ina bana misusu soko tali poso na bango bande kotali obi o poso ya nkoba ou bien poso ya ngando obi o eza poso mwa la bébé te hein ba bana misusu okokita ko tokisa mwa ne ba poso misu bana msu tala poso makaso lokwa poso na ngando me soko tali mwana ana bebe wana arieta na mwana o pe ba yin mwa ba poso lolenge moko poso moko pete pete bana moko hein okansa bana moko ba bota maki na tango ali sumute tango tendresse papa zolo ba je t'aime mama zolo ba I love you baby tu es mon cœur tu es en moi kuna pe papa je vais pas te laisser. Tu es tout pour moi. Oh my God. Bamba lange zolo bama ka yango mona ka bana wana babota marobe na bote. Po bana bazo kota na sne. Bana ba okota na ndenge ya bolingo. Parce que eipe na bana mususu bariaka ba couleur lokwa ya batia masuba wana. Bana ozaka a papa kwika mama baloli apese a balola boy. Allez. Eza eita na tendresse te. Eita na tendresse te. Oyoka bwe papa kuna leli nukuna abomi mwinda po mwona kutata mopende ta mwona te longite. Wana ezaka loko a mwana bosoda eh, nandenga ba ame. Akuta nina adversaire abina bo yoka kafona na nyata na lekana kene na kebeta masasi. Po bana model wana ndeba bimakoka bwe tali mwana bi o oh, poso loko langando tali mwana kule loko atia masuba ozo ebate eske bazanga kimbonga kosoma miliki eske dikambango jete boni ah bande ko bo comprendre bon sikoyo pe tozongi ka obe na photo na biso non video ya mwana total obe mwana ndenge papa ko lia embanga pesa mwana bisou avec ce bisou bon, si ko bomoni koto bezi wana bomoni niveau ya bezi wana na yebelango niveau te. Ah ngape kona kwi lokola. Bon, si ko yo na ebite bande koni langa a penga la bete bino li solo. Si ko li kambo na papa e inde si ko problème de yangwana mwana sa kiti na mboka falansi. Hein? Papa ki mwa la kiti na mboka falansi siko boyebi pe deye zaka procedure te bandeko. Mwa papa abwaka ki ngunda na ye, atanga ki obe kombo ya mama, atanga ki kope kombo ya mwana na ye. Na ebi te siko yo. Ndeko na biso ni, eske mwana ni na ye wana pe bachake na liste? Likambonde ya mwana nga na ye kotu na bino bandeko bo sunganga. Ape ko famille restreinte ezo koma na falansi. Siko ndeko nina biso wana kosuka ko boni yepe ko misapele ezaki obe kuna na nini na mboka oyo ya ba dankeshen ya ba bitoshen ya ba halo ba viget es dire yaya siko yo libale ko jala boni yo po koto yu, ba yebike mobali ayi mwasi na ye eyi moto mosusu mwana na epe yi moto mosusu
Koto ni pe koto ni kuna pe moninga pe kuna pe na ebite soki pe alobaki papa moko e nga na bino to ebite siko ba kosongi sa e kuna na nini na na mboka na na badanke sheni kuna ya siko libala ngo ekojala boni ekojala boni botozo tu na to luka be solution pona bandeko to luka solution to luka solution a peau d'autriche bite bite. Tozo luka solution parce que moninga a une grand problème. Et il te que mon père et ma mère sont même pas là. Oya ye yi bongote. Oya ye yi komi loko la koto yo. Mon père a une ma mère na ye na ba na bere na ye. Na ba na ba na bere na ye. Biso pe koto to yi pe na ma mère na biso pe papa père pe to yi bite so ki to kwa ye wapi. Siko bandeko. Tolu ke la moninga solution li kambonde yangoyo. Parce que famille restreint elinge ese palasi na bango na falansi. Siko li kambonde wana. Yaya nyo so wana ndeko ana kasi na YouTube ande ba yebi li kambote. Li kambonde yangwana bolu ke la moninga solution. Po mamele ele pele bazaba pala ya oyo aye. Bangonde ba koti na buku na falanse. Bangonde ba yebi bango officiellement. Siko yonde koni na biso ako suka boni. Ako suka boni. Boyo botaye langa likamboyo. Miabela boni oboyi kopesa moninga hilfe. Bite, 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 lukele moni. Hilfe moninga, hilfe moninga likambo nini. Ya, bite, bite. Hey! Bande ko likambo nde yangwala nga natike bino telefoni. Pe ba bipe tolomo pe ba boloke. Moninga kangi bisaka. Kui biloko nyoso likolona se atye na valize a boloke a kei. Siko ndeko nina biso atikali maboko pamba. Yango bomoni azo lela katango nyoso azo kape mbongo. Bo sunga e. Aboy pe koteka ba biju. Alobi ye ba biju na ebo be atala kango na meso bo. So ako lala nzala lala nzala. So ako soka kokufa be amona ko be ba biju na ebo e. Ya kokufa be na ba biju na e. Siko solution ngo pe soki pa koko avoka na ni bako samba soki pe ko za soko keko kolandela masolo na mboka na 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 ba danke shekuna ngana bino to yebite me likambonde zaka ya motu ezaka aboye bake koto mwana ni akiti deja na falanse mama na epe koto pe kalamite ako kitaka mama na e kalata ako kitaka likamboni yangwana. Bandeko ya masolo ya renaline kwine siko ekomi obe na tule na bino. Na tikeli bino numero ya telefoni. Boya koluke la moninga solution. Boya koluke la moninga solution po li kambonde lo kita gavende ya ngoana. Li kambonde ko kita telefone langa ya ngwana obe na ekran. Na tikeli bino boluka mama suza maba. Boya koluka solution po monde kona biso koto ina probleme. Awa wapenga na zote ya no sikoyo. Na zote la bino bolanda mwa masu. Bolanda kamaji ya yeta koto pe. Ndenge papa ko alingali ya mwa na mbanga. Bon bino pe na zote kela bino. Soki boko benga bo bengi po masola ngonde ya ngoana. Tango nga na lobaki bolobiki yo yole naline yo. Yole naline yo yo zela toko kwa yo. Toko kwa ba foto na yo boko kene nango wapi. Nga na zosa obe analize. Bo fingi fingi nga bo ti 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 ti. Bon, nga na ebite likambo nino nga na salibino. Bo zela to tsana nu bebe na biso, bebe sante, bebe zoli. Likambo ngonde yangwana weye. Oye yo be premier soin. Oye, yye, obe premier soin. Po, mela lobi ke, kalate na kokuwa ba imaze mususu. Mela lobi, bato na gele si ba lobi, mama le naline yo zala obe tempo. Biso toko tinda obe babiloko e bele pa na yo. Donc, oye, yye, obe premier episode, kuna masolo e yi li susu te.
kune loko mojali te mama lenaline kune loko mojali te kuna nde kwa sa kwi biloko tu ake inango akangi bisaka nyoso ake inango. Uzo mwona. Moninga mobali akokite soki pe makiki mote kimisio soki pe zali pe kalobe mote kimisio soki pe loko ninyo ngana bino toyebite toyebite likambo ngo nde yango wana bon ngana zotika bino avec ce bisou là. Mama Bobini numéro téléphone yangwana na kozelaka appel na yo po masola ko bete jaliawa ba uti ko tinde yanga message a pa bato na gelesi balobi mama le nanini yo zelaka kaka okokwa mosusu biso to jali bato na gelesi ba bizu ba bizu e ba bizu bato na gelesi ba bizu na bino se bele ba bizu oye eyo be premier soin. Ngai balobaki ke ngai bo nga na kele lokote na yoka obe ko sala analyse ba bizu ebele ba bizu bato na gelesi ba bizu ebele mama ngala yo na pesi bino be ba bizu siko yo be nga na kozela ka bino bo pesa nga obe solution parce que makambo koloba nde jaliawa bo luka obe solution entre nous to luka obe solution to ika obe ba congolais ndeko nisiko akosuka wapi po famille restreint pe yango ese kiti ana na falansi kalate boko mona ka pa mon père et ma mère sont mes parents siko nde kwa kosuka boni mobali moko basi mibale akosuka boni mon père et ma mère sont nos parents et koko mabongo sont nos parents non. So nous parlons te, biso toyebi kaka, mon père et ma mère sont mes parents. Mais toyebi te son nous parle zalakate. Likambonde yangoana. Likambonde yangoana solution de toko lukaka solution na minicho nde komosi akosuka bonye. Akosuka bonye likambo monene bwenza komba. Mboka général eloka solution mboka général eloka solution nde komwasa kosuka boni na likambo monene boye mama mama biso toyebi balakisa ki biso mon père et ma mère sont mes parents sikoyo ndekoni akomi na ba parents combien kotoni bana mama ba mama mi bale sikoyo bana bakolobani son nous parle likamboni yango wana likamboni yango wana siko to kosuka boni ndeko ni azonga kaka obe na mboka na badan question kuna pa ke ne kobongisa ka obe dossier yaya likamona etolomo ebosa ni so dossier yaya zonga obe ka na mboka na badan question kene kozongisa zongela dossier luka obongisa dossier na yo yoko luka kaka olanda kaka bweloko wana olanda kaka obe loko wana eloko wana pe balobi pe mukara me aye siko okosuka boni okwako kufa papa dikona eloko wana yaya ba eye bele eza partout yaya ese bele. O luki ka ota ya modele monsusu yaya. Oko kufa pamba likona eloko wana. Kaya kende ko luka ozonge la masolo na yo. Kende ko luka ozonge la makambo na yo. Paske kuna nde place ochaki misapi. Luko lande la makambo ni na yo. Paske awa le mopele e mamele son mepala esiba ye koto. Siko yo kosuka ni boni. Likambo pe olandela kimbango mbango pe mokolo pe loko pe akuye loko na ye akangi bisaka zu atie ambala zu boloke atie boloke siko okosuka wapi na likambo monene boye luka kaka obeba ya nanga pe ba ya nanga pe ba jali ba kosunga pe obeyo bon tozozo mama Bobini. Bon, voilà.
Allô, maman Bobini. Ma solo, ma solo, ya renaline, kouni bande, koya, ma solo, ya renaline, kouine, bazali, koyamba, maman Bobini. Lisa Pongue, Pongue, Beninga Boloka Lisa Pui, Yashini Boloka Lisa Pui. Bonsoir, bonsoir, votre soin, Ali. Ah, il y a une bébé, hein? Maman Bobini, Break. Akona, baby, akona face à Rory Nali, na face. Mbaya pia ya face ya pata barama pe. Belo banjo te zati. Odana mwana. Oloza tata ne mafio bazara ba dégage. O dégage pété. Na goûter, o ko abena goûter. Abandu za biloko na yako yepala na ki break de break. Ok, so la vala gina ekuna. Na mboka na kuna. Enye za onde siyo la ni break de break. Break de break ya batu ba siya o ba boloke. Ba siyo tano mo. Boloke, grenove boloke. Boloke. Ah, ok, na lino baby. Ebi ke na yon kase sutu mkwa nolo bina raba da hoko sole pwede. Mine ma baby, ebi ke na mbuto wala na seke. Même en tout cas, je suis un peu la biso à Zali, même à biso à Zali, bébé la biso à l'état, la mi-pende, mi-pende la sauce, ça la gare, c'est pour le coup, ça t'aime. Eh, bon, maman, il est dégagé, eh, maman, il est connu la baronne. La parole a songé li penza ko te kare tayo ki toko penza e a songé do ki kino wè ni ya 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 ikumo kente pata ko se se ko ki no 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 e na le li te lo vando wala makaji tala mwa sa vandi sa basse unga mae mini unga buibu e basa mi wala da zala kaka e mba la bisu la zila mwe e te wana te pando e Mami ni kabona poso sutunga ndonga ndonde poso ndonga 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 On dirait ça la bouillie, donc moi, on va la arriver à dire, moi, la route à l'air, elle pas jamais mes prêts de moi qui ont des côtés, qui de on a mis la mêlée à l'eau. Encore, ma vie, Emily, tellement ça va aller sur la tête, ma vie, n'est pas l'ingé, la vie, pas l'air pour l'âme, mais l'eau, ma vie, à ça, la vie, on se présente, on y a l'éloqué.
Il y a ça la canyon, surtout qu'à pour à son break de break. Et j'aime à break de break, la facilité, mais un, il faut aller ça, balobé, soué. Ma break de break, ni bangouana. Na ou ya, il y a celui na yo, un mécanicien. Par contre, on a break de break, j'en fous la commande. Le souka, il y a qui est mon copine. Mon père et ma mère sont mes parents là-bas, soué en France. Ah, mon père et ma mère, ils ne connaissent pas son nom, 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 ils ne Il n'y a pas qu'il connaît ce qu'il a dit. Il n'y a pas qu'il a dit. Oui, maman s'en va à la RAC de l'université. La fin de la RAC de l'université. Karina bongi si matou na internet non. Karine maman yo ti bolé si matou na internet la ko santé donc son ko comprendre na bi ah mamé milliers sa bolingo nzoke boma o bayemba ba kufela ba papa na ba mama ba mela poison té mingi ba mela yango ko ka si ba kuya bolingo yango yo penja. Charlie Ozala, bienvenue. La Chine est en maillot, tout ça, je suis team Charlie, la vie son père. Mais minima, ouais, tu m'as mis là, parce que c'est dans le pays, ça y est. Je suis un peu comme ça, pour le coup, on a un peu de quoi, la boule, le bleu, le bébé, le bébé, le bendi, le beauté, on a un peu de quoi, hein? On a dit
salissa na o bendi mo beauté na yo te ba vitamine na limoso su ki pe pou sa na mo bon mo je mo na pou su na ni na si na kota na to ya e ni sa te sa ta lo do mo ma ka o ka ni ko sa ka zulu mo ke na ka film sa ka zulu a rena lini ma me ni li o ni vi de mo na sa na ko la piso eh ta wa na tredi a kimbe a zo ko di ro ya a zo ko ko ro ya ya ma ki ma ni ni ta ma ro ba ke ro ba ro de to ka na o ni te ka ma me ni ala te ko suke bandi ala sama te koto nyo so mi bika kwa le kona ka ti ma shaka zulu no bi ko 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 ka mbo to te ni na pisi na e ku nga ni si kona eh wa ki zulu wa eh wa ba ki si ni ma bi ya ni ho ko mbera mbera ba ko na si si da lo ba ni tu na isa wa sama mpara fikisiri kunza ni tu na isa wa sama mpara fikisiri wala gizulu nga tono mwini nga bintambe na ngayi mama na ngayi mama na ngayi matema yuti mama na ngayi oh, il est comme un la chine côte à la quinée la fille ma chakazou côte à maman s'il te plaît j'aurai la photo à la nôtre à chakazou jusqu'au image y'a eu ma mère million à la tana zone tani ni gros trésor tout ce que j'ai dit bon besoin de question sur quoi nous ça n'y s'en est au quatre mani ça n'y s'en est au moins ce qu'on est t'as non et on est maintenant dégagé t'as rien à l'hiver nôtre à chakazou t'as rien à l'autre t'as rien à l'autre babu do ba koka mami li mawa waka lik na wala yuke lo mawa pinza mami li muka wala wala po de Paris muka wala po de Paris kota sa e frata sende muka mami li ya tomo na wala na pe so ba astis la so po li na obon de la wate trezor la eh tu sois ta la Charlie à mon côté par notre une fois à moi tu n'as pas et pas Charlie de tout la base elle comme appelle la mère la les fatos à moi ta tu vois ma mère au bas de ma mère mini break de break ma tangi zambiranga yo imao tu vois de là on va passer au temps colombo kaka ma mère mini olika y a ma pression de pression bongo là surtout qu'on peut être un peu comme qu'on partouille à côté de la commune nomade le bikuna comme la Lyon, le bikuna na Orléans, le bikuna na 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 Morsa. Pardon me. Avec ses bisous. Hein. Onili, on est dans la nuit. Si quand soleil le canari, bah soleil dans la plaine, ah c'est un prince d'Aïni. Soleil dans la Morsa, c'est ah d'Aïni. Soleil dans la plaine, c'est un savini d'Aïni. Ok, pour le côté courant, dans le land, dans le monde, mini. Mais, ma carte pour la bébé, la piste au caractère, il y a un bête, mais mini, faut benda. Benda la beauté, moi, je suis bendi beauté, comme je suis pété, je suis à cause, moi. Moi, je suis pété, je suis à Charlie, hein. Il est comme moi, papa, il est comme moi, maman, il est comme moi, maman. Et ma mère a conseillé, d'accord. Mais, conseillé, je suis ma mère, je suis un bon dans l'internet, il est. Pour modèle en monde au bord en internet, ça va pour le bandit, quand la bête à Moukouana, l'ambassadeur, il y a Nina Bissot, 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 il comment on a eu la part Gloria Oulang? C'est un peu comme on a eu la part. Donc, on a eu la sinon, préfet, on a eu la part. On a eu la photo, on a eu la camion surtout. On a eu la part. On a eu la part. On a eu la part. On a eu la part.
ok na val des la val d'Oise ndinga ok na haut des scènes kuna to haut des scènes buto mikate mais so o mekikaka ndinga ok sur ok na mal la vallée ndinga on na même mini osa asumir a terre concert concert kaka kaka scène biso ya kando na biso kaka ma mini mais mais on va encore après mes soins, le pire des choses. Nous, tout le monde, nous sommes tous à la conseil, nous sommes à l'école, nous sommes à la beauté. Voilà, et ça, là, des mamies. Tu vois, tu sois là, tu sais, moi, je suis un peu à mon mamie, la bise, on me sent une thème à peine. Je suis absolument à son thème, mais à tout aussi, qui n'aime pas, mais, et moi, tu as son thème au fondement. Et on a la carte, des vrais qui sont une maison à la mort, ma mini. Yo ben da ka bouté surtout quand kiki ma mini ma ka malika moné ma kiki et nous dit mané ti moné bon on la bacha ka na ba cheki kuna et nous dit mané ke se ka zulu et nous nous dit nous quoi de se miné et nous dit ma sur le sur le sur le quoi ba tanish ah ma mini ah quand la passer la image quand tu as ta la direct ta ba mani moko na na mo piti moko tu me kedi municipal eh la toka biro metolin 11 te na meto rabito na meto rabito na metolin 11 kedi ministère ya la kuno uteki mwa mboko mwala resiklaji na wana uteki mwa mboko mwishla mwe mwengi ubi na mwa bote na emi ya kwa sa ya kusuka na isi ya la kose ya sara adansene na kose konsage la mina pasi konsage mabe sinon bien on peut si bien au bien y a ta lukata yo comme ça la kisaye ah lukata nga eh la kisaye mana ça la kisaye na wa bende au beta main maman bobini peut-être en cause dans la confiance na haute état la kaka hier le baki koto karine ne mine jiré yo siko chinoise aux dans la confiance noté nga siko na tina qui directement et pas bon toi défendre kai nani moi moi je suis comme nani oh ben c'est reste asali moi évoluer Kuna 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 kuna
Oza na ba argument solide ezo la kisake. Non so na longwe na mboka o paske ba salinga boye, ba songi si boye, ya ngwana na longwe kuna na ye na nga o meka boye. Ozo kompon, e ape na bat msupe ba sokola ma boko nde na yo kaka. Me, eza par chance, msupe mwa to sokoli lo boko wango nenge nini ya ya o mwa kaso tche boye leli. Donc, pour nous, le bac, ce qui m'a balé, aroya, ce qui pas roya, aroya, ya, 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 son me pala aza wana si o place lika mona mwana bo monika ba bezo papa o pesa ti po bo sentir déjà affection bo sentir esengwa poro envers sa fille yaya ha wala kutu po kabola bango ezara bo ebenda bika wala po longola e place wana yo nani to yo totala na bébé na biso na ave fe bisous. Et bisous à papa. Avec fait bisous. Elle sont mes parents. Bolande. Mon mère et ma père sont mes parents. Ya ya, wana po kabola le kwana, lika mona mwana. Mon père et ma mère sont mes parents. Ya ya, bo sentire. Aza koma ole kumu. Ya ya, lika mona makiki. Mobali sou toujours anniversaire, bo comprendre. Mobala zaki na don na pasi moko non konga pe na tala video nga bi ah mais comment se fait-il que jour anniversaire jour esengo ya mwana comment mobala koza triste boy biso to yibi ke mibali na biso bazaka pe so botele mwa mobali bazaka na esengo tala ka ke junior mais comment se fait-il que mobala za malili malili aza triste c'est comme si aza na esengo te ah ya nzoka nde kuna masole zalaka nango lisute yala encore comme lifanto azali to tikali ka pona lifanto mais eloko kuna za sute. Allo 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 titi de mon cœur. Bonsoir la queen. Bonsoir titi, bisous, bonne nuit. Nako kota kana zomona ba beige kuna eza nini yango kuna rate nini na kotika sikoy omoni mabe na bino bokenda kana nu wapi eza likama mon père et ma mère sont de par là yo moni utwa lobi kasi klas ozo bongsa bongsa nyonso te mbala mwa po profite o bwaka ose kwe mekie ose mebaki kule ya upo o remplace ya sika nyonso sombaki ya wamu sala ndosa ale jone mobimbati. Ah bon? Ah ya ya. Ah biso eza ke mon père et ma mère son me para. Mon père e la kisi nini? Papa, trésor. Ma mère ye wana Charlie. E me para la fille en question le bébé. La jolie, aye sur le terrain, a koti falance. Mwa na ye na maboko a poro na ye. Siko li kambonde yangwana, siko tozo tu na obena ndeko na biso. O boyebi bino nyoso tu. Bo luke la ye solisyo a kosuka bo ni. Paske ba depresyon msubo boko mona ka na YouTube awa, eza suite a kozi ya li kamboyo. Ya mon père e ma mère. Ayye baki deja. Ah, li kambone ya ngwana. Ayye baki yango deja, sa daki na ba depresyon na ye banda ka ala. Ya ngwana yango kwa ayye kufsi, sa wana tuta Karin. Ayye baki yango deja ke mbanda na ye wana zo ya toa sa kota ki. Bo luke la moninga solisyon, po ni bo kwa. Olande la boye, foto ana peza ya lelo, te wana pe de semen pase, to in semen pase. Ale kanda ane yon wesina ki oluganya okuna na olea. Karina wana charge it. So mwudu wakamne simba te ya e Karina. So yon bakamwe baby Karina. Eh, bon ba ba soumba na moni soumba bazo o bazo o souna moni sou na o laxi ba ba soumi balé ba souba tenti ki toko wa souba nan. Kasi mon père ma mère était, ma mère ndeye. Ma mère
Oh, mamele ye wana. Eh, mamele o alati elamba noir. Ye wana mamele. Oh, fedi kane kwa ilo ba mon pao. Oh, yo ye ba kite. Oh, siko alati oh, ya nam... pembe, wane za kamaradi. Oh, yonde siko yo, mama na mwana nde ye wana mamele. Ye wana alati noir, ah. De kabelo a noir. Fedi kano. Hmm. Eh. Ah, bon, je suppose, à la guise, na zé, mon souto, souga, pinam, na bala, mi bali. Ah, il cambonde, yangwana. Il cambonde, yangwana. Aza, souna, mon souto. Aïe, souna, mon souto. Aza, la guise, na zé, mi naba, don, mon lion. Eh. Oli, cambo. Oh, et bon, à moi, ah, ah, écoute, bon, ça, les c'est bas, j'ai été bas, ça, les c'est bas, ça, les Galiana, côté, bah, bah, lien, belé, belé, t'es sauté déjà. Et puis, peu, avant de y a côté, lien, peu, pour tout, koye, bisaka. Côté, bah, lien, belé, belé, t'es s'il vous plaît, sauté déjà, bah, moni. L'oba, hein. Et puis, quand on a un bon camp, bah, ou t'as qui bandon, ça, l'assemble, pour y'a bien, qu'elle a qui paye, en deux, qu'on s'ouvre, bah, ou, ah, bon, ça, les c'est jeté, bon, ça, les c'est semblant, hein. Eh, hey, ah bon, ça, c'est semblant. Et bien, on a un bon d'ailleurs, on a un bon, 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 Mais maman, bah, ça n'écoute pas. Ah, maman, la carte, la carte, la carte. Na carte. Imo! Kanae! Allo, allo, allo! Allo, allo! Maman, gala! Na ultimo sala na moke meko koka te ko baka denga den o ana na moni wana abola ngala mwasi o ana na moni foko mwasi wana o wana de sali wana ifoko mwasi ye wana o mwasi kitapu kana o ana ala o ana so penso kadelo o ana so penso kadelo ne amami watachina set wa mokongo wana bo ba mi na mi doa kadelo wana ba mi doa mwasi kitoko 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 mwa mwasi wana mwana haja so ya mambo ile ye wana mamongala ye wana oya kitoko kitoko bona moni pe matama yo kota ye wana ye wana ne foko mwa ba de wa bongo ye wana na basa wa ya mone mnebo na basa wa yebo ye wana ye wana ne mwasi ye wana ye wana lokete mukebo ye wana ye wana lokete ya mukie ye wana bongo ye wana makoleza kotonda ya za makoletonda ye wana ye wana o wana ngala moni ya wana mamongala yo bosa atlasio be makiki malamo ye wana. Ye wana o mama ana mochopa obote ya mwa neka botu kitoko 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 mwana ka ya mwasi eh obeka o mode ya mwa ba papa ba niya ba ba mwa basi mwana ana lala na tolo eh mwana ana mikola lola na la tolo lokwa princess ye wana mama ngala ye wana Alinga kota la Chine banda banda ni banda kala sepela kana ye ko yawo ala de la oyoka yawo ala do siko ne ba ah likamsho mne mne man ngala obo matela alo bata
ikamso mnene o alinge o mani ayambaye eh teme na hai ayakutala mami neote mtama yako chika wako asekla na mami bandakala bandakala kala pina mwika bango bataba 2014 ya mwana bango bana mulungo bataba 2014 bandakala alinga mami makasi makasi penza ya mwana lukula mwako bango vyo na mami kaba bakitoko toko yo siko mami na msimita ka ubuya mama ngala siko ni kombo mimi yote za moninga solution te kawa mopere e mamaye ba huko maobe sika moko yaya oa nena moni wala eske wone za mosi o mama eske wala wala tikale tula njo mama wala eske wakukani au tele manaye na nini ya mama wala ngala tula ta yete na tula ta yete mama ba tula ya ta te on a la position là, tu maman. On a pour tout la tête. Oh, la moni mon arrière, il a la Tony. Oh, on a la sanja et tout ma botaille. Oh, on a la sanja Charlie. Oh, sanja ya ya. Eh, maman, ya sanja Charlie. Nabolingo nanzako. Yeah. Kwa moti on a pas kola kaya ya. Aso kola kana ombi ya ya. Oh, ya miel. Moi, la moti on a dit la moni, elle a mis la vitamine C. Ah, moi, moti on a tenté les airs au coca. Eh. Eh. Charlie est dans le bruit. Donc la minute on est comme babou Charlie dans le bruit. Donc on a quatre à ma poco. Donc la minute papa trésor a fini dans quatre à Charlie. Eh ça va? Bon moi c'est un amoto hein. Mais là mon Charlie, on a basé mes tables deux semaines. Voilà. On a déjà deux semaines. Charlie. Moi on a fait qui toque babou t'as moi la qui toque moi et moi là qui toque les qui m'accasse. Naibisio. Mon chopo Charlie on a mon chopo babou tu moi la qui toque. Kitoko makas couple na bango vanje au senti couple hein ba jeune ba ranifié ba jeune ba za ba côté de ba za bo ba za samedi ba za invité ah a programme na bango musu na mona ka ndam ndam ah beauté le ki aba okay na famille a mobile moni mobile famille a mobile ba bengi si Charlie mamo ngala zela mamo ngala pardon zela bato ninyo so ah. na te lien ya chaîne ya janvier na épinglé yango likolo. Oya, likolo bomona lien ya chaîne ya janvier zawana ba chinois oyo boyebi ke janvier a soutenir Karim boke ko s'abonner na te lien likolo wana. Est-ce que ocheli biso ke nini oyo pay nini eloko ni ocheli biso chimi Charlie. Est-ce que babani da komata likambo na chimi Charlie bakolo baka likambo na chimi Charlie awa bino chimi Charlie kitoko wale ese ngabasi ya kitoko bana na gele si poko kana chimi wana foza na kentira ngwa mode ya ngwa bomu ifoza na kabelo foza na talo a mode ya ngwa foza na lokola Charlie foza na chimi wana na ebisi Charlie, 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 Charlie
mobile a décidé qu'à a régularisé ma camionne surtout pour amener mes canards à manger surtout pour foutre y a la situation tout ça là à ce moment donné c'est ça et volume c'est à haut rien à la tiki yo à la tagate bye baise oh baise cana baise bande colicambo boyoki nga comment en tout cas na moni na suki obé awa boseki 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 bosepeli ai wa biso likambo nde yango na to suki sika obe wana to lukobe solution bandeko nga parce que makambo majali a biso to yobe na premier soin to koya lisusu soki bo finginga na ye lisusu na ba makambo mosusu soki bo finginga na ye lisusu na deuxième soin oya nga likambo yango na ye kokitisa mon père et ma mère sont mes parents. Donc, famille restreinte. Donc, likambobe yangoana. Donc, la famille, en tout cas, je ne sais pas ce qui moutounini oyo, avant la posa yako intervenir, ya souka, parce que là, tu komi déjà vraiment na souka na biso émission, boebi bien a linga langa ba bla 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 te, hein? J'aime l'essentiel. Ici, c'est la classe. Ici, c'est la classe. On parle ce qui est automoni qui est important. Et puis, tu as fait une mission à Bisso. Ou alors, la poste au Benga à Bengi. Ou pas Monique et moi, ils étaient. Donc, j'espère que c'est important ici. Et l'Obami, quoi. Voilà. Donc, j'espère que bon, c'est pas non. Donc, tu as fait une mission à Bébé à Bisso. Il y a Souka. Total à Bébé à Bisso. Il y a Souka. Hein? Après, tu as fait une mission à Bisso. Voilà. Avec fait bisous. Hein? Donc voilà, c'est une osaya là na moins nous autres na maramba blé, yoza na deux comptes, na tia kyo deux, na tia kyo blé na deux comptes, na tia kyo blé na setino na ce qui Gigi News. Alors na longoli na setino na tiki na Gigi News. Na ebite tu préfères otika na blé place ni soko lingi na tika na setino. Na teo na setino, na longoli na jiji. Donc, il faut moutou azalaka na bleu na compte moko. Tu vois? Donc, oponi place nini olingi parce que na tia ki yo bleu na de compte na yo. Donc, pona bleu olingi zala na compte nini comme ça na tia yo. Donc, j'espère que tout se faire comprendre. Ok? Donc, voilà. En tout cas, merci beaucoup na la famille, na tout le monde. Irène Lopez et à toi, talaga yo. Hein? Donc, merci na présence na yo zala ki na live. Mamse, balobi mamse. Merci na yo. Donc, voilà. Merci à Chic Beauty. Merci. Linda Mako Solobi ke na zon se la oble. Omoni bat bo ki ma anga kala. Binone na longo la rable. Ben, misoupe na o longo la bango. Donc, so ki ngaf man tuka wane za principe na nganga na te ka ableté. Mais so ki na monika ke la personne ne vient plus. Alors, na kataka. Parce que ba chen niyo sonde bo mona ba chen no e defonda Karine. Ata na komantaka te, men na kenda kako mona bino. So ki na moni ke na chen nga omona na alisu te, e ke na moni yon na ba chen mousousu, la vraiment tout ka na oza la kategori, ma vman na oza ma na te ki severi, babenga oni, ki severite, so ki nin, na kolongo la oble, tu vwa, nde na salaka. Don so ki na moni e pa na nga ozo ya te, paske za bat mousou mona bo ya bungi vraiment pona ba chen tout. Mais ceux qui le na monio na chaîne nous c'est pas l'angozo ya té mais aux ana bleu alors il sache le vraiment que na kolongo la yo donc on les a principe nanga parce qu'il a té ka bleu té muto azana bleu jamais ko bo ya ko kota na chaîne il faut au monde na tala même pas chaque jour mais faut quand même au monde na c'est très important aux monde donc voilà donc c'est ça quoi renaline nga nazo nazonga katé tout namboka pardon Renali, Emily Brom, ça fait longtemps dans mon côté, ya, mais dans votre choc à cibler, remets encore la vidéo. D'accord, dans votre remettre la vidéo. Ok? Voilà. Avec fait bisous. Hein? Donc voilà. J'espère que ngai nazala kaka Linda Makoso na kotia comme olobi mais à la prochaine. Voilà, merci Makasu, bonsoir à toi.
Toujours tia, bon, toujours comme un vraiment à la fin de notre mission. Hein. Merci à tout le monde, vous avez qui na live nanga lelo. Si que t'enzamba pa molabino la grande famille, en tout cas, vous avez qui tellement ébélé, vraiment. N'zamba pa molabino kande nan tcholoba. Vous avez toujours branché, scotché sur votre chaîne Rénaline RL Queen. Hein, voilà. Donc, vous avez là-dessus, t'es. Ce qui vraiment ma solaire au bête, et ça, les sous-soukane, n'est-ce notre tikali na deuxième partie, hein. Deuxième partie, parce que là-bas, il faut que naya là-bas preuve. Hein? Naya là-bas preuve, naya toujours là-bas preuve, nanga to rotia toujours awa. Ce qui bo finginga lissousou, naye lissousou na moussousou pour nabo le la très très bien. Donc, bo za toujours branché, scotché, parce que naye ne naza boe, naza loboko, d'abord, babadim. Téléphone nanga toujours naza naba on vert vert, to solo la. Donc, ce qui bo meki soukouna langambo. Ba tinde linga lien ke tala renali ba lobino ba bazoni seli oboye. Ah, boko lela ya touro. Ok? Boko lela ya touro yo. Don bo meka koutou te. Po nga, na banga, na don, na respecta abatu. So bo meki li sou lelo. Na yo kike o kuna ba finyo bo bazoni si boye. Na oya esu na ba prev. Boko lela bien bien. Don voilà, en tout cas, merci na bande konyon sotou. Deuxième souhait mama bobini ba olela. Donc voilà, en tout cas, Tokomi Nasuka émission Nabiso. Donc, j'espère que Tosuki Awa, des gros bisous à tout le monde. Maman Bobini, des gros bisous. Mboka Revino Général, merci à toi, la présence Nayo. Keko Matuvanga, Leti officiel, merci. donc voilà, Irène Lopez et Sina Lobaki, hein, merci à toi. Merci na Maman Mungala de mon cœur, hein, Kanananga, merci na Ningo Bengaki. Merci na mon équipe moi si à Tondandu tapas à la kiawa merci merci à Aurélie M qui hein merci vraiment merci à Naïda Junior Nitu merci à Patty TV hein merci à toi maman Aïcha Masamba super chimène de mon cœur merci à toi maman Julie Maréchal des retours merci à toi merci vraiment infiniment Chic Beauty merci à Ebenezer, merci. Merci Annabelle Elonga. Esther Kalonji, merci à toi. Merci à la Diva Coursela, Mado Bolingo, merci à toi. Merci vraiment infiniment à toute la famille. Liliane Biti, Galiana d'Amour, Ange Bolamba, Makassou, Magalov, Ebenezer, donc Karia. Donc, vous êtes tellement ébellé. Sunshine de mon cœur. Clo Clo MK MK de mon cœur. Des gros bisous à toi. Et Sidonia Bernada de mon cœur. Bisous de loin. Merci à tout le monde. Gouden. Merci à toi aussi. Voilà. J'espère vraiment que Tokomi Nasuka. Just a mode. Ouais, just a mode de mon cœur. Merci à toi. Voilà. Rociela TV. Merci à toi. Merci à Botama Congolais Oyoka Elengi. Merci à toi. Merdi Bidi officiel TV. Merci à toi. Donc voilà. En tout cas, Tosuki Awa. Donc, Batonio Sobolandi, ma solo et Arenaline. Queen, RL Queen. Merci Nabino Nyonso. Donc, j'espère que Tokomi Nasuka. Ah, Mena Miguel. Merci à toi. Donc, voilà. Souka émission la biso yangwana voilà Tokomi Nasuka émission des gros bisous à tout le monde de passer bien de bon babani bon soirée hein donc bisous bisous allez tchuss bye ya Rélanine Queen ya RL Queen Rélanine Queen ya RL Queen Rélanine Queen et Zakakayo. Irène Akeur, ma plus belle queen. Likez. Rélanine Queen. Partagez. Ma plus belle queen. Mettez des cœurs. Rélanine Queen. Likez. La plus belle queen. Partagez. Rélanine Queen. Mettez des cœurs. Kakayo Queen. Ya. Yeah. Rélanine Queen. Rénaline RL Queen, abonnez-vous massivement.